Mbote na bino ezanga wa bino mama Henriette Kilumbu Shembo ezu ezu please na koti susu pona mwa li solo mwa conseil ya kopesa tozala toujours na mwa de la femme ya kopesa ba jeune fille na biso bande ko tozana ba jeune fille mingi awa na poto to lo bakanga ngutu bitaka city en Afrique bana biso bayeba ki quand même que to yeba quand même na bana bote afume ba quelque chose oya poto abazoko la kaka ndenge wana bangonyo sote zana bamsu bazoko na ndenge moko a bien bamsu bazoko na kobunga bana bazo tomboka bandaku bazoki makima bandaku po ba kino sa buzoba ba kemela ba drogue ba kemela masanga nini donc tota la bana biso to biso conseil okokuta mwana mobimba tongo etani tamso ke na classe lundi ti vendredi mais samedi po asalisa nanda kwa ta mo cleaning ko sa sa mama ne me moi na fandi kaka na mbetu depuis na mukaki azaka na telephone Facebook WhatsApp ko tinde na kamba kama mabene ba telephone na mama age ba lokola la 18 à 20 ans ata soki o bio contrôler telephone no ko kate o mama na bonde lika makasi po bana ba bunga rumba te mwana wana ko banda téléphone ko banda tongo ti soka mama na ye ko kokole na ndako tiero nyozo na mukate akoza na peta msusu lobby na ngwana ya vendredi auta ki classe auta ki sport ba msusu ababa ki ndaka ba concert akuti azongi ata ko sukula mai mwana bi ko sukula mai te ba mama tota bana biso potuninga ko sukula ka mai ndi biso tona ko sukula ka 3 fois 2 fois na Congo mwana mwasi kaleso wana depuis akendaki nango na classe soki na sport soki na fete alali nango bana biso basi boko mikolo okaka solote zona na musapino soko olali osokoli mai te biso nzoto ya basi ezaka makambo ebele kotisango na kati lumba bambike se etondi solo na kati mwana yebi ata kokuta te na douche asokola mai tanki bamai eza na kati ya babafromu na biso bamai ya moto bamai ya moto ezali oh bana bakoki kosokolaka mai na Afrique esika tobanda bamisu bato banda kosokolaka na kantine na kantine oluki mai na kantine makasi ata mai mai eza te ozosokola mifasilite na poto mai ezali me bana bazosokola te bana na ngai nalobi na nzona mosapi kotisa na kati kuna na Afrique du Sud lumba lumba tala olumba ngo otala oyo kasolo otala bambika nini eza na kati bosokola mai ava kolala na butu mwana mwasi fa changera kaleson oza na bakaleson nayo bakaleson nayo baregle bakaleson ya propre ya kobimelaka nango boye bakosokolaka mai tobeteli swete ya kosokola mai okomwa bamama misu bazotongaka bana bazotongaka bana bana baninga na mabete pe bazoseka misu bazoseka po tozokontrole bana na biso te mwana akobeka boyesola masuba azosuba ayebi ata kopangusa kuna te po masuba ndambo etangaka ntango ekotangana yo opangusi te solo ekobima boyeba nini ya kotala kaleson kaleson nyo okolata soutien ozolata par jour basoutien eza ebelaa na poto bakaleson eza ebele na poto eza tozokola te na Afrique kotala elamba nini yo mwana okolata yo mwana ozolata omoni na ndako na bino moninga papa na ye kotala papa na bino me mwana azolata tala kilote mokuse nsima nyonso esi ekati mwindu kuna mpe azoleka liboso ya moninga ya papa mpe papa azobenga mwana ya koservir biso komona mwana mpenza asalati kilote moko ya mokuse mama na soni okata kotala te yo moboti ntango okomona ndenge wana pesa mwana liputa soki bobengi ya koservir kamarade ya papa bana biso bazolata mabe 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 suka bien se balobi ke génération ekesena ndenge biso tokolaka na ndenge mama na so bakolaka ifo toyeba kolakisaka bana biso kobatela nzoto bana basi na biso mipendo ekomi pamba liboso mpo mwana mobali amona kaleson efo atya miroire na se me ya mikolo ekoma ofele soki mwana mobali atali bo amoni kaleson ntina kati na modinda ndenge ezosala liboso mpo mwana kaleson mwana mwasi fo tya miroire bamisu banokena ta soki mwana mwasi azosokola ndake kolengela boye nzoto ya bomwasi ekomi pamba mpo na bana na biso ba jeune fille ekoma mwasi mobali alobi ke tindela ngai foto ya motakala alakisanga kaleson na yo olakisi
akozo valeur na ndenge ata mobala nga bia kubala o surtout na ba Facebook tangu yo zwa kan zoto na bomwa soto cheka ngona Facebook ozo tekela ngona ni point d'interrogation est-ce que bosbo mona mitakala ya mibali na Facebook ba publier na na mona te mezaka mitakala basi mobala kokoso na bolingo la kisanga nzoto tindila nga photo yo no panzi ola kisi mobali bosa la mayele bana biso basi avant ya biso la kisi ya biso yo la kisanga ya yo okomanso ko biso la kisanga ya yo tindila nga photo ko tinda te me ayo tango ko tinda a publier yango bande ko soa za victime na ko publier ba publier mitaka na bango baza penza victime penza ba kwa kambo wana bana biso bwe bakola mukaka botika telefone okomona mwana simbi telefone tina nzela ba misuku ba okota ko tuta bango azo katsa maota ka la telefone mutuka ya mwana ezolika mwana era kosokola ta basani kosokola ta nzunga fufu oyo mama na sokola ki akosokola ngote er moko mama pe azo tinde yo kae am tired mami na ba anglais bwe ko yo kola ba misuku ba bota ba ebi anglais am tête même pona nini yo ko répondre maman na wana za moi de les femmes faut pas ça conseil moi il faut en respect mo botso na nda bota ko mama wana nda bota ko ko isa maman no te ka mtaite ozo mona mwana zo ta string maman na string na boka ka ndenge nini e bon so ke ko sumba o subi e kangami na kale so ne ba mbala mso bia ta ko pamsa kuna na simate string eza mtaka na kakati sokola tika le soko kota nyo somabe ozumo na mwana zo le kaliboso ba yana asala tipe na string wale matia asa beta na tatu olingo la kisaba yende kinoni olingo la kisaba yana mbani olingo la kisaba papa no nini olingo la kisaba kamarada papa no nini na ba kamarada mama na yo bana bo changé bana bazali ya bebe ni kokata soso biso na mboka to yeba ki kokata ta soso okopesa mwana soso ki kata bwe mwana yebite ayebite soni mama to tangisa bana biso kokata soso na kolamba mutu nyonso ayebaka makambo mingi te muke oyo tokozala nango tokopesa oyo mpe aza na mosusu apesi mpo topesa bana na biso conseil mpo ekomi ese kote telefone facebook kolakisa mitakala bapiblie mitakala bana na biso ya basi mingi okomona te ya mibali kaka ya basi bobomba kuna eza sekre eza place moko eza sacré oyo mokolo mobali no akobala nda komona me yo mobana na bali yo te baboy friend apamba bakope pamba bakomi komona yango liboso mobali akobalaka yo ese tandami te na facebook na bawhatsapp mapeka solo okoyoka mwana lekino mapeka solo totangisaka bana na biso ndenge akotya citron totangisaka bana na biso ndenge akotya citron olio tikala bosekaka bana baninga eza bien te bana na biso ya basi bwe bandenge akolata malamu bwe bandenge akoboma mabumu na bino bwe bakoboma bafridicide na bino boboma nzoto bosambwe mingi na bamama eza kaka bana te na bamama azwi mwa mobali na facebook kuna mobali basosala amour na mobali abiki azofilme te mobali azokanga foto azwi ya publie tozala ekenge na facebook babasi biso basi na bamama mpo ya mibali ezomonana kuna na facebook te baboro na bango ezomonana te me baboro na biso ya basi ezomonana tozala ekenge tokocontinue episode moto na bino bomi kotakota na mission na ngai Henriette Kilumbu Shembo TV bokuta biloko ya kolia bokuta bahistoire vrai bokuta baconseil eza na kati kuna bomi abone bokota mbote na bino nyonso sans oublier na dimbola na papi bola na bato nyonso bambote tokocontinue episode ya bana oyo eza volume 1 toleka.